Mutu azali komipesa na mabondeli azali mutu azokende sala kama masumu lokola mbuwa lokola ngulu azokusala ngulu. Kasi mutu azokende na mabondeli nzamba azokopesa ye makasi. Nzamba azokopesa ye posa etango nyonso akende kobondela. Kasi kozanga komipesa na mabondeli yango na lelo tozali komona ba désordre komi partout. Tofungulaki eloko moko na 2 Chroniques tokeko fungula eloko moko Nzambe azokotalisa biso liboso atalisa biso masumu ndenge nini masumu pe ndenge nini Nzambe akoki kolimisa masumu lelo mpona na bango mola biso komata te bato mingi bazwi masumu batiango na liboso mpona kende kobondela. Kasi Nzambe alobaki nini? Abaki bana na ngai esengeli na bino bobondela esengeli na bino boskimikitisa to bobaluka na nzela ya mabe boya na nzela ya kitoko po mabondeli na bino eyoka na kwa na ngai. Mabondeli na biso esengeli eyoka mepai na Nzambe. Kozo masumu te lekola yango tali epekiselu yango epekiselu po mabondeli na yo obondela kate ongala zali mutu na masumu. Kasi 2 Chroniques ebisaki biso na chapitre nango na boso na chapitre 5 comme ça. Oyo totala kama na 14 Nzambe alobi toya na mikumba na ye pai na ye pe to kimikitisa to bondela Nzambe akolimbisa biso na nyonso alobi kama masumu ngeza ndenge nini po Nzambe afungula miso na yepa matoi na ye eloko totalaki liboso kimikitisa kosenga bolimbisi. Alléluia. Amen. Tokitaki wale nazo kopesa ba introduction na makambo nyonso elekaki eloko ni na partie 2 balobi nini kasi Yesu po amipesaki na mabondeli. Yesu na kumipesa na mabondeli eloko nini yaki pona Yesu alonga. Yesu alonga ki pamba pamba te amipesaki na mabondeli. Biso peto koki kolonga pamba pamba te soki tozangi komipesa na mabondeli. Tokobeka kutaka verset oyo momuke tomeka kozwana ni moi introduction na verset oyo na Luc chapitre 22 na verset 40 toba tokita momuke tutale loko oyo pona komipesa na mabondeli. Bola la te batata na zo mona kuna lokola misu na bino vraiment ezokende na kunima awa balobi na biso nini na Luc chapitre 22 na verset 40. Frère d'instant na verset 40 un peu papa. Lorsqu'il fit arriver dans ces lieux, il leur dit, criez afin que vous ne tombiez pas en tentation. Souvent nous allons papa la biso tozo komona bande to bande ki na tembe na biso tozo kozongi na kaka verset oyo na kalisi bande na bandi to bandi oyo ezali séminaire na biso tozo kozonga na verset oyo mingi po nini tozo kozonga na verset oyo mingi bazo kolongola biso nano na kolala pungi. Yesu alobi tolala te kasi tobondela. Yesu ko azoloba na biso tolala te tobondela. Pona ni bazo kozongi na kaka verset oyo po kolala ezeli moko ya mabe kati na kubinzambe. Alléluia. Amen. Po oyo tofungala pona ya nzambe boyo kangamona tala tolala ko ezeli moko ezokele mema kufa na mwana ya nzambe. Mwana ya nzambe oyo akoma kolala kamba esengeli tobondela po tokende kokota na komeka mate. Kasi boni bana ya nzambe bazwa masolo makambo nyonso eloko ya liboso kasi pongi batiango liboso kasi mabondeli batiango lisika te. Même si banda tongo obondeli na yo te ebele soki balingi balala babondelaka na bango te bato bazwi prière d'importance moko te. Yesu ntango nyonso azokoloba yango alobi bolala te kasi bolamuka bobondela. Bapona biso bande kokita momuke tokoyoka Yesu ye moko.
d'être à la distance d'environ un jet de pierre. Et s'étant mis à genoux, il pria. Papa, souvent la mission. Tu as awa, Yesu a poussé les gens mouké, a fukami, a zo salamini, a zo bondela. Bisu balobi tout la ndanga qui c'est à Yesu. Bisu pesengeli to me boa kaka, pour tout salamini to bondela. Bana nzamba, boyo kanga malamu. Nyoto tukoyi kusala na lingomba eza malamu. Kasi kozanga mabondeli eze loko ya mabe koleka. Soki tozangi mabondeli lingomba ekokola te bomo ina biso ekokola te tala lelo tozana tala na yebite so batumshi bomona akati lingomba tala groupe louange tala chorale tala intercession tala comité tala news tala neno loleke zo kutambo na bi yoso zo tambo ya kubondela pona likambo moko na kati ya ba groupe ona nyonso tala bomo ya batu tala bomo ya batu ndenge zo kutambo osokufuma tango ya kubondela pona bomo ya batu wana bali bitulala teka sitobondela tango bomo ya batu sana kukufa batu basokene na mandenge ya malamu te tulo bitobondela na loki na kusamoko kolobona mutu mutu wana sana kama be mutu wana sana kaboyi eza malamu kasi soko zwitango na yo ya kobondela nzambe akofungula na yo makambo ebele pe mutu wana akozolobiko. Haleluya. Mutu wana ko okoko kofinga yelo lenge nyonso tala soki yo fungule bibebu na yo te mutu wana kozwa guérison te. Esena biso to bondela pona lobiko eya. Awa Yesu ko azalaki kaka kokendeka kosala nini kobondela papa na biso kusala misu monke disant Père, si tu voulais éloigner de moi cette coupe une fois que ma volonté ne se fasse pas. Alléluia. Souvent nous allons papa na biso et c'est tout c'est la volonté de biso te et c'est tout c'est la volonté ya Nzambe. Yesu alobi pasi oyo papa eya pa na ngai te ate ye pa na ngai kasi ezala mokano na ngai te kasi ezala mokano na yo po biso bato tozali faible totalaki verset moto alobi molimo aza na posa kasi nzoto kasi ezala posa na biso te ezala mokano ya tata ekozala posa na yo okokosala makambo nyonso na posa na yo le mosusu kozala na réussite te kasi oyo ezali posa ya tata senge pa na nzambe ndeko songolo banda lelo ndenge atambulaka to likambo bongo kali na kati lingomba ezokokende malamu te papa na volonté na yo likambo oyo esalama. Haleluya. Fais tosengaka volonté pa na nzambe volonté ya nzambe ekosala mabondeli na biso eyokana kasi okokozwila mo décision te okoloba te nga ndenge na bondelaka soki nga na bondeli te lingomba ngo ekosala ndenge nini. Volonté et pas l'ensemble pour yo kende na nini na kobondela papa kita pote mais monsieur tu meza oyote kita si ça monti na suka kasi toza na oyote to biso to koleka même si do pusana na suka dina pusi c'est tala ngo ba nyonso na koloba ka mbala moko pona kito kende na isika mato ya lelo. Alors un ange lui apparut du ciel pour le fortifier. Étant en agonie, il priait, lui instamment, et sa ciel devint comme des grumeaux de sang qui tombaient à terre. Après avoir prié, il se leva et vint vers les disciples qui se trouvaient endormis de tristesse. Et il leur dit, pourquoi dormez-vous? Levez-vous et priez afin que vous ne tombez pas en tentation. Alléluia. Vous demandez le mot aux ici quand on était. Si on a compris cette introduction, mercredi prochain, on va pas y quitter. Tu sais comment on a awa, ma bonne eli est na bulolenge mingi. Le nom on a qui na 1, au commun na 2, au commun na 3, au commun na 4, au commun na 5. Comment on est Yesuko abandaki kobondela normal. Si mon ango a poussani a ke kombakisa o ezali ma bondeli na ye na kobakisa mabondeli na ye bazolo bana biso motoki ya Yesu ekomi makila. Esengeli siko yuko tango yoso komona ozo
moko likambo wana ezokende ekokisama te esengeli sikoyo komultiplie lisusu mabondeli esengeli mabondeli na yo ebakisama lisusu koleka wana mpo kende koresine eloko moko yesu abakisaki lisusu toloba nakobakisa na ye mabondeli motoki ekomi makila toloba douleur ya mabondeli akoki vraiment na profondeur ya mabondeli ndeko nayebi te soki yo sotika mbeto olala na se likolo ya mabondeli nayebi te kokangama na mama eza nango malamu kasi faire attention soki oza na likambo moko songolo okoki kokita na se omultiplie mabondeli mabondeli ekomi na dimension mosusu tozobaka mabondeli te na esika moko kasi balobi awa yesu ko amultiplie mabondeli na ye mpo na kende koresili na eloko moko esengelaki amultiplie mabondeli na ye oh lelo nayebi te bato boni bamultipliaka mabondeli tosukaka kaka na esika moko kasi tokotela lelo esika tozali na partie 3 oyo tokofungola lelo na partie 3 balobi nini lelo tokofungola nini kofuta pasi mpe komona pasi kati na mabondeli alleluya komona pasi mpe kofuta pasi kati na mabondeli kofuta pasi to komona pasi kati na mabondeli eza compliqué kofuta to komona pasi kati na mabondeli ndenge nini okoki kofuta prix ya mabondeli mabondeli esengeli ko ofuta prix toloba eza lokola obandaki na kindergarten okoki na première deuxième troisième quatrième cinquième oza komata niveau okomi vraiment na niveau moko vraiment ko opeyeli yango prix kofuta to komona pasi kati na mabondeli alleluya amen bingomba yoka malamu ntango tozokozwa mabondeli na esika moko kaka tozokozanga kopeye prix kati na mabondeli yango na bembaki kezoza na biso etikili vraiment tozwa ntango ya kofuta prix kati na mabondeli mpe komona pasi kati na mabondeli tozwaka kaka te lolenge ya kokangama esika moko tokofungola eloko moko ya makasi oyo eza na esika oyo na mokanda na daniel tokotela lolenge daniel afutaki mpe amonaki pasi kati na mabondeli tozwi na daniel chapitre 6 tokofungola verse oyo kitoko po tofungama vraiment totala lisusu lolenge nini okoki kofuta prix lolenge nini okoki komona pasi kati na mabondeli Daniel chapitre 6 verset 1 tokendaki na verset 11 hein? Daniel 6 ok, j'ai dit Darius trouva bon d'établir sur les royaumes 120 satrapes qui devaient être dans tous les royaumes. Il mit à leur tête 3 chefs au nombre desquels était Daniel, afin que ces satrapes leur rendissent compte et que les rois ne souffrissent aucun dommage. Daniel surpassait les chefs et les satrapes parce qu'il y avait en lui un esprit supérieur. Et les rois pensaient à l'établir sur tous les royaumes. Alors les chefs et les satrapes cherchaient une occasion d'accuser Daniel en ce qui concernait les affaires du royaume. Mais ils ne purent trouver aucune occasion ni aucune chose à reprendre, parce qu'il était fidèle et qu'on n'apercevait chez lui ni faute ni rien de mauvais. Et ces hommes dirent, nous ne trouverons aucune occasion contre cet Daniel, à moins que nous ne trouvions une dans la loi de son Dieu. Puis ces chefs et ces satrapes se rendirent tumultueusement auprès du roi et lui parlèrent ainsi. Roi Darius vit éternellement. Tous les chefs du royaume
Les intendants, les satrapes, les conseillers et les gouverneurs sont d'avis qu'il soit publié un édit royal avec une défense sévère. Autant que quiconque dans l'espace de 30 jours adressera des prières à quelques dieux ou à quelques hommes, excepté à toi, au roi, sera jeté dans la fosse au lion. Maintenant, au roi, confirme la défense et écrit les décrets afin qu'ils soient irrévocables, selon la loi des Mèdes et des Perses, qui est immutable. Là-dessus, les rois Darius écrivirent les décrets et la défense. Lorsque Daniel sut que les décrets étaient écrits, il se retira dans sa maison, où les fenêtres de la chambre supérieure étaient ouvertes dans la direction de Jérusalem. Et 3 fois le jour, il se mettait à genoux, il priait et il louait son Dieu, comme il le faisait auparavant. 11. Alors ces hommes entrèrent tumultueusement et ils trouvèrent Daniel qui priait et invoquait son Dieu. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Maman tukandi mabana, bosibi mabana katambola tambola te. Awa, toliki koloba, diko fungula eloko moko ezali na kati na verset oyo. Balobi na biso kofuta tokomona pasi kati na mabondeli. Awa, balakisi biso ndakisa ya Daniel. Na kanisi toyebi histoire oyo malamu. Kasi eloko nini kotelisa bino libota na Nzambe. Balobi Daniel atiamaki mokonzi. Tango Daniel atiami mokonzi, toloba lokola pe biso tomitiamaki bana ya Nzambe. Tango totiamaki bana ya Nzambe, toloba ba problème eye. Daniel atiamaki mokonzi, batu batali balobi te. Mwana oyo ndeko oyo apato zoyer. Toko zoyer na eloko mususu te. Po mutu yazali honnête. Baluki Daniel na mabunga nyonso, bakokaki kozwa Daniel na libunga moko te. Haleluya bana ya Nzambe. Amen. Ezali biso bana ya Nzambe ko, batu baluka biso na mabunga, bazwa biso na eloko moko te. Ate batu bakolobela biso makambu, kasi makambu wana ekuta na biso te. Yaani nalobaka te molusu ba verset za malamu. Po Daniel ko soka zala na mabunga, balengaki bazwaye na mabunga na ye. Kasi Bible elobi na biso nini? Baluki Daniel. Na lolenge nyonso balaki kolukela Daniel. Toloba na etamboli na ye, toloba na koloba na ye, na mabungisi na ye, Daniel bazwaki ye na eloko moko te. Lokola bazwaki Daniel na eloko moko te, bakei mbangu epai na mokonzi. Ndeko, lokola tozali ko ba frère, ba sœur, batu bazoko luka biso na makambu. Poto ali bana ya Nzambe, mutu nyonso ayebi, nika zali mwana ya Nzambe, fena zoye kaka na problème. Tolo baboye, ovwani na ndako. Oyo kanone eloko na koloba eloko moko muke, ovwani na ndako. Ndeko moko abendilo. Na telefone, oyabi telefone na bita, ndeko ya malamu, ozani naza na posa ya 300 euros. Bana Nzambe mbote. Alors bien naza na posa ya nini? Dans la posa ya 300 euros. Okoki kovwanda okoki kotala liba. 300 euros pe koki kozala wana. Okoki kotala bi, si ndeko na pesi 300 euros oyo. Na moni pa kozongisa na yango te. Okoki pe kovwanda na lobi te, naza na 300 euros te ya kopesa yo. Maman, naza na problème moko vraiment. Ezoko seka vraiment kaka 300 euros. Si on peut se donner 300 euros, maman, problème est scellé. Quand on vend au Tali, on le dit, on peut se donner 300 euros. À quatre téléphones. Maman, où était mon carte de téléphone? Si on a béni dans le frère, mi barreto mi sato, à pour changer ma carte. Attends, c'est mon samedi. Attends, c'est moi qui ai changé. Avec le problème, c'est mon nom. À quoi on met ma changaï? Mais c'est la pose à un bon. Laissez les Kamusongolo. La Koyo va exalter. Et Koki comme a dit Bakou, peut Koki comme un problème. Bananta Mbote. Bananta Mbote. T'as la diable pour Aya. Koluka elo komoko, akoluka elo komoko o yoko kulinga ko pesa ya mbote. Tu elo komoko yoko Koki ko sali la ya mbote.
Pour aluka kaka azoyo na problème. Azana posa kaka ayebi ko mani na yo. Pour ayebi o ya di boso, depuis ça au défi ça y est, afuta kate. Kasi akoluka kaka lisusu o sasenga yo pour la nini azana posa kaka likambo moko yo oloba pour afinga kimona nzambe. Pour kimona nzambe lelo et comme la titre. Pour les misala nzambe boso boso na impact té. Kasi dernier, tant baluki les likambo baluki likambo oyo azali. Baluki likambo oyo ezali. Et pas ya Daniel, autonomi na yebi tuna tango alléluia. Pour que ça n'a quitté pour que nous soyons des camoutés. Tu vois, Daniel, sur 300 000 pèse. A tu vas dire 5 000, allez, la pèse. Pour que nous soyons Daniel dans les camous, mon côté. Quand c'est nous qui sommes là, ceux qui nous ont dit que nous sommes les camous, avec qu'on soit un côté. A que nous sommes dit la souka vraiment pour accueillir qu'on soit. Daniel, tu as commis un sikaboyo, Bamoni a athée. Daniel est au le comme souté. Daniel a fait zoyer et fait qu'il ne zoyait qu'à Namakambu ya Kosambela. Amen. Ce qui n'a pas kambu ya Kosambela, donc il ne conçoit Daniel. Si on a le baboye, il y a ce qui va te faire pour Lukayo, Namakambu ya Kosambela. Pas qu'on zoyo, tu vas qu'on zoyo. Alléluia. Et c'est que dans les cambu, Namakambu ya Nzambe. Ce qui va faire Lukayo, pas qu'on soit yo, tu vas qu'on soit yo. Quand la diable a yébi biso madame, a yébi ndenge to vivaka, a yébi ndenge nous sommes salaka, pour la kene ko luka biso, a kene ko luka biso tina suka, a kene ko luka na makambo biso to, on to koki ko sala te, ya kene ko linga to sala yango, pour la nini a kene ko kwesa biso. Bible na biso nini? Bakende ki ti et pas ya mokonzi. Na tango nezaki mokonzi Darius. Bakende ki ti pa mokonzi Darius. Baluki likambo basu Daniel te. Bakende ti et pas ya mokonzi Darius. Baluki na mokonzi Darius. Baluki biso to moni feto sala mobeko. Na mobeko oyo to kosala esengani batu nyonso pendant 30 jours oyo basambela kaka bobele yo. Alléluia balanza. Il y a un place de problème. D'accord. Quand vous avez un bon délit, le corps est là comme vous avez un sakana. Tu as une première place. Tu as une vie dans la maison. Na makambo ya pamba, na makambo ya kolobaloba, na makambo ya koyina, kasi moyini ayebi. Alors ngai na sakaka na posa bazanga ndeko bondela ponga na swala musala na kai. Moyini ayebi. Avec Daniel, na makambo nyonso ezalaki ya mabe azwi te. Kasi alobi soki na makambo ya kosambela Daniel fait tozwa. Ezalaki kokende mpo mokonzi. Ntango bakomi mpo mokonzi, babela mokonzi tala mokonzi tozala makambo moko ya kitoko ya koyebisa yo. Ebokani kosala mobeko mutu asambela nzambe mosusu te pendant 30 jours. Assemble la kaka mobele yo. Alléluia. Ibomba, yo kama kama ça. Diable aye asali likamuna ye, aye na ngo dié pas mokonzi. Mokonzi ayoki likanisi oyo. Abi bato tu basembe la kaka ngaye. Kasi bango ba yebi ndende que tozo sala boye, tozo kaka na posa to kaka bandimi wana. Alléluia. Amen. Diable est là pour ça, pour la proposer à l'ingomba. Tel l'ingomba où il peut penser à la fois, t'as la diable à yébini n'a pas posé. Avant comme ça, nous sommes tous encore, battu à Mouboulou, battu à Momela, battu à Makaya, battu à Nini, battu à Mazou de la musique, Maïba Zaï, Maïe Yate, l'ingomba est confit. T'as là, l'ingomba où il s'est témoigné de tout côté et qu'il est pour Koufa. Pour les bâtiments où on a la l'ingomba témoignage. Baloki Daniel il va témoignage nyonso ya mabe ezalaki te. Bakote ki na vie spirituelle na ye. Tala diable ko akoluka ko koma ki na vie spirituelle na yo. Azana posa vraiment akomizo ti na suka. Alléluia. Kasi awa mokonzi te na yo ki likambo oyo. Afwandi akanisi
ngai bazala posa basala likambo moko songolo. Faites attention. Bato musu bakoya na ndako ko bakoya biso likambo. Kasi bazala likambo na mongo bakangaki. Kasi bazala posa yo loba liloba moko po bazoma loba na yo. Lelo yo na mukili na biso ko bato pe bakufi mingi. Tomoni makambo na bamboko na biso. Bato basala problème na bako songolo le musu ba yepe pa na yo. Ben ko so conseil. Tellement ben ko so conseil. Oh, biso tena posa tout ça likambo songolo. Yo lobi nini? Okoki koloba pe ndeko na ngai te bosala yango te. Ah, poni yalobi tosala yango te. Bino tosala likambo na biso ya pekise biso. Alléluia bana ya Nzambe. Boyoka malamu. Mutu soki aza na posa asala likambo ne ya mabe, le biso ekolukila mo conseil. Kasi balobi na biso ntango tozali kopesa baconseil tozala nde mayele. Mpe ntango tozali kokata makambo tozala mayele. Boyebi Salomo Alléluia. Amen. Tu as eu ma peu connaissance à soi. Pour la ligne, qu'on cata les camps. Tu as la moyenne de Bananza. Tu as vu comment on s'appelle hier et tu n'as pas. Au lieu de hier, maman le béca, balé bande de pas bengaki. Ah, Afrique bengaki, pas venu. Ah, n'est pas finginga y awa, papa. Soko zala. N'a y avait ce qu'on nous le cambo de nous. Na yebite soko za sagite ko okoko kene bala moko sur téléphone ba do film bala nzabo yo kanga bala kasi mutu ya mayele azonga kana abi ba fingi yo ni kamuni ba fingi ni kamo songolo boye ngabu mena zali boye na dole na ye na ndabu na yo ba muna ba ko so ka so memote ba ndaba malaka ko so memo ba na yo balana zala mayele pour répondre. Alléluia. Zala mayele. Parce que ça m'a été, on commence à faire le téléphone dans la moko, pas. Jean, bon, le nada. Nada bien pas dans la. Kasi, ce qui passe na posa ba détruire yo, ba ko lukulo makambo ebele. Ba to lelo mingo ba détruire ba mona buzoba. Ate lelo yo kako, maman ne kasali bana, azana tata somolo. Ate maman moko, tata moko alinga ka maman. Tu maman ba alinga ka tata moko. Fais attention pour ne pas compter dans mon dîner le locaux. Bana de mote. Pour mon tour que vous allez les cambu. A beaucoup luka et loko moko pour la ligne et loko on est la défense na ye tu es à la nzela pour à détruire yo. Kasi awa mon konzi tango bazo yine makambo ya Daniel ko mon konzi zalaki na boyebite. Mon konzi to le ba azalaki sage te. Soka za la sage, alikuwa ni bon, na yoki makambo yako kasi, boti kama la na sala nini na bondela. Haleluya. Soka yoki ni kambu, izua tangu ya kobondela. Kofuta pasi, pe komona pasi kati na mabonde hii. Izua tangu ya kobondela ndeko na. Izua tangu ya kobondela frère na ngato sen na ngato, izua na lutangu ya kobondela. Tangu kobondela Nzambe akoko kufungulila yo baningisa ana kisayolo ba kokende mbangu te landa likambwana malembe. Haleluya. Kokende mbangu te. Biblia inabida bisoni. Mokonzi tamba yoki likambwana andimi. Asali mukanda akomi yango abi 30 jours. Mutu akoki kosambela Nzambe mususu te bobele basambela bobele ye. Alléluia, bana Nzambe. Nalobi lelo soki vraiment toloba Bundeskanzler. Alobi na pesi mobeko na ngai. Banda kwa Nzambe nyonso bakosambela kaka ngai. Oyi bakosambela ngai te bakozonga na Afrique. Tochaka ngakisa ndekwa. Na yibite soki ba police ba ye a. Na yibite soki tokosofa makasi biso ni toloba tokosambela yo te. Toko sabe la Nzambe ya momo. Ton limite sont en Afrique. Alléluia. Amen. Na yebite. Tala place yoko et nous qui Daniel là la mwana ya Nzambe. Et nous qui Daniel ko almoni saki mwana ya Nzambe. Biso pesa ni to moni saki mwana ya Nzambe. Et c'est comme moko mikakata no ezali o to zoko kokota te et c'est to moni saki mwana ya Nzambe. Balobi Daniel tanga moni boye tanga yoki bakomi mukanda mobeko yango esalami balobi Daniel
abakisaki nde mabondeli. Alléluia. Amen. Balobete Daniel ko akendeki kosekaseka to akendeki kozwa je kala musala ya nzambe eza na bajete musala ya nzambe eza na bafantile te kozala ereya te kozwa vi na yo te otambusa moli lokola ngulu to lokola poson. Daniel ko ntango ayoki likambo ndeko ntango oyoki likambo kati na bingomba oyoki likambo kati na famille na yo oyoki likambo kati na intercession oyoki likambo na groupe en banque kozwa ngo na jete. Alléluia. Tous avons la jeté. Pendant que vous avez ma communauté, vous avez la blague. Parce que vous avez ma communauté, vous avez jeté. Car le diable est quoi? À voir ma communauté jeté. Diable est ça, vous avez pas fait jeté. Mon Dieu, il est comme maillot. Ah, vous avez la jeté pas na yo. Jamais vous avez la jeté pas na yo. Daniel a évoqué déjà, mais mon Dieu, mais bateau, parce que vous avez pas fait jeté pas na yo. Si vous avez Daniel, la sakani, la connaissance de la Bikeko. Ce qui est Daniel na sakani na kinde ko kufa. Alléluia. Amen. Yamuna Daniel na rubi so tele mukana na nzambe barubira. Daniel abakisi nde kobondela. Aluki nzambe na ndege mususu. Bible na biblia ça. Abame ko sambe trois fois par jour. Tu le vois, attendez si ma journée ko sambe. Na yebite ce qui est vraiment sur la journée, il y a pour tout ça ko sambe na bongo. Yeko, quand vous sois content de ça pour la terre. Au contraire, vous avez comme un de ma caméra la famille. On se fait vraiment temps où il y a content de ça pour multiplier ma bonne délit. Tu sais, ma caméra ensemble. Oh, tu sais, je me le théâtre. Tu sais, je me caméra ensemble, je me fantine. La première chose que je me maison pour la terre. Bandi basali 7 ans 10 ans na kata lingomba ndenge kaka bakeba fande na lingomba kisiko ka lingomba na bandi ko na bandi boko passer vacances kama yaki na 90 combien 94 97 ni ko tala période na tala kwa jeune bilongo kitoko ifanda fema kasi mais on tala vie spirituelle na libité te ko vie spirituelle tala ki ba jeune te mo to koli na libité so ki vie spirituelle pe koli. Alléluia. Amen. La liberté, ce qui m'a bon, il est écoli. Pour me dire qu'on est balobi, nkolo, la kisabiso ko bonde là. Balobi qui est, nkolo, la kisabiso ko bina, toko yemba. Ba chaki ni boso ko bonde là nesika. Pour me dire, bazwa molangu, bazwa nguya, et sengeli ekenge na mabonde li. Kasi on est côté là Daniel. Quand on est pas, c'est ça pour que nous voyons. À multiplier les mains bonnes de lit. Par le même bateau, les gens qui ont Daniel. Parce que les gens qui ont Daniel, Aza ko bon de là. Alléluia. Amen. Oui, bien, quand on a vu qui va lui oh. Parce que les gens qui Daniel, Aza bon de l'ensemble. Alléluia. Amen. Les gens qui va ah, mon conti, tu écoutes Daniel, azo bon de la kaka nzambe na ye. Bible na bisote Daniel awa na kité. Daniel anima. Père, anima que tu as bon de la nzambe abike. Anima que peut-être après sa gloire par mon conti. A multiplier ma bonne de na ye, ma bonne de na ye et yo kana qui est pas na nzambe. Alléluia. Par le Daniel a sakina libunga mon côté. La Bible ne déclare que le biso nzamba yo kama mabonde la watu masumuke alibi promise ne sefu mama nini donc bois kama bolo kote sa nini donc ba lo kaye pa nzambe. Alléluia. Amen. Nzambe mulimi sabiso Daniel ko bazwe na libunga mokote kasi bakeleke ko zoye kaka esika ya kosambela. Alléluia. Nalubia esika ya kosambela bazwa yo mbala boni. Alléluia. Lelo komba nzambe lelo mangombe ça n'impact qui était pour la vie kasi pas nzambe ko parce que je vois pas kana ko sambela na ndenge ya mabe ko sambela na témoignage ya mabe lelo mangombe ko bia ko sakanina pour la nini témoignage na biso isa malamu te siko to loba mutu ya bonde laka
oyo akotaka na approfondir oyo azolukila nzambe lokola Daniel abandaki koluka jamais kokokota na boye jamais témoignage lingomba ekobeba na nzela na tosalaki nini oyo awa tozalaki na évaluation place oyo eyebana tobaki tobaki évaluation mpo tozala évaluation tokotambola lokilikeli mobimba ezalaki benda bika bato baza kokima ndeko na ngai sikoyo ntango toza kokima sango malamu kokende ndenge nini yesu alobi naza na bapake mosusu baza na libanda esengeli baya nde awa tala lotili ndenge eza mboka monene ekende eleka tibinge ekende eleka soki nini bato nyonso baza na posa baya na seli kasi tala nano soki bafundi yo mpo na ntina ya mabondeli to mpo na kosambela bakozwa yo to bakozwa yo te alleluya eloko ya motu ya kaka bakende bazwa yo na eloko te diable eza na posa te osoki ya nini te toko bake kofunda yo likambo songolo babi te yakendenge na likambo wana te kasi lelo tokomi na ntango ya suka oyo nga nazokoloba bato bakomi badeki bato bazokobanga lisusu te tolo bamasumu ekomi poisa moto aza kosala likambo ndenge ya nini asala kasi yokanga ndeko na nga nayebi so lelo Daniel abandaki kobanga nzambe mpe abandaki kobanga bato abandaki kopesa droit epai na nzambe kasi nzambe Daniel alingaki kotambola mabe te mpo bato baza wana jamais abandaki kotambola kaka malamu yango abandaki koluka ye na likambo nyonso babandaki kozwa ye te okoki kosala no mabe olobi ate nga nasali mabe bakokende na nga wapi ndeko na ngai biso tokenda biso epai te kasi nzambe akokende na yo epai alleluya akokende na yo epai po Daniel awa ko Daniel awa soki azala moto ya mabunga alingi azala na ekwei mpe ekwei elingaki ezala lisusu place akotaki na mabondeli place oyo tozokokota sikoyo balobi Daniel ntango azokobondela bikuke ya lola toloba efungwami na Jerusalem nzambe ayoki mabondeli ya Daniel beyano eye ntango bazokende kofunda epai mokonzi balobi Daniel asambelaki nzambe oyo ya bomoi mokonzi akokanga Daniel bible alobi na biso Daniel akangamaki Daniel abwakamaki ntina libulu ya nkosi kasi lokola afutaki pri mpe amipesaki na babondeli nyonso eyaki epai na Daniel elukaki ye te alleluya nyonso eyaki epai na ye bible elobi na biso teko Daniel balongaki ye te Daniel balongaki ye te Daniel ntango abakisi oyo ezali kobondela na ye tolobi Daniel akangamaki mpe abwakamaki na libulu ya bankosi toyebi histoire omolamu mpo na nini eloko nini Daniel alongaki eloko te nango kaka posa Daniel alongaki mpo nini azalaki moto ya malamu mpe mabondeli na ye abakisaki yango toloba po afukaki pri ya mabondeli na ye alongwaki na ndenge azalaki kobondela lokola Yesu motoki ekitaki epai na ye ya makila Daniel lisusu amibakisaki force ya kobondela ezalaki tokota na dimension mosusu ya kobondela ekotiki toluka kobondela na ndenge mosusu tika meko na yo kende te na kokila so tolobi bato bano bakilaka na lingomba rien bato beli kaka alie ameli alali akende ndako apesi babizu alembi alali eza malamu kasi kobondela alleluya tokotaka na dimension ndenge wana bana ya nzambe bolokaka malamu tozali lingomba eza lingomba kosakana nango te lingomba kile nango eza mabondeli ntango mabondeli eza kosala bisengo eza malamu makambo neti okoki kosala eza malamu kasi libondeli yango ezokende kosimba lingomba mpo lingomba ekelema na impact mpo Yesu atelema mpo Daniel atelema ezalaki akendeki komipesa na mabondeli koleka motuya alleluya akomaki na niveau moko tokoteli bibleko amultipliaki mabondeli makasi mpo akende kaka kolonga
de Kolangari, pour les mots que les Rolonga. Et c'est vrai que tu payes prix. Alléluia. Tu payes prix. Ce que va mettre la mission, tu es carrément. Au coup où on maman, c'est même non bimba. Ngana yi pour ça là. Tu vas la lancer. Tu vas la porter à approfondir la maman. Tu as attaqué. Oh, pour la ligne biso bala na biso, to lingi kaka. Tala, monsieur to lobako. Molimo Monsanto. Molimo Monsanto sengina dominer nzoto. Alléluia. Amen. Tu yekuli molimo Monsanto mingi na église. Kasi molimo Monsanto mozo jesika. Pas les nzoto nja jesika. Pas le bon de les athées. Pourquoi vous avez besoin de molimo Monsanto? Gloire à Dieu. Ce que ma bonne de les athées, bandi kuna ka chombo sana. Molimo Monsanto akoya na bantu bazoko bonde lepa na Nzambe, na bantu bazoko bimbuaka, pe bazoko luka Nzambe na lolenge mususu. Bazoko multiplier ma bonde na bango, tu ne vas comme une dimension moko impossible. Ne le moque no comme quoi. Ngabe de loso banda ko ba mpeva longo, e fuko mimi. Pona ni. Muntu na koti mabonde na koti mabonde na koti mabonde ni, akomo yoka, akomo mona. Tala, muntu na ko lobi lumo na abimi ngomba. Si on a fait un tabimi, pourquoi on a fait un bambou de bandi? Tu as dit maman Marie, quel est mon nom? Yo, on est là-bas, hein? Pour la ligne, à zone, on va faire un salade. On est vraiment là-bas. Tiens là, tu me payes ça dans ma bonne ligne. Tu as nommé, hein? Puis tu as dit, tu as bon de la paix au salami. Ah, là, c'est comme bon sanité. Tu as dit, tu as bon de la paix au salami. Hein? Puis tu as dit, tu as bon de la paix au salami. Il y a côté, là. Alléluia. Puis tu as dit, puis tu as dit, tu as bon de la paix à côté. Que c'était la paix au bon de côté. Au bon de la on nous a Nzambe. Tu sais que les conseils ça casse. Ma campagne on a qu'à tenir le thé. Daniel 6 wana na 26 na 28. Papa na sotanga le sinon j'ordonne que dans toute l'étendue de mon royaume on ait de la crainte et de la prière pour le Dieu de Daniel. J'ordonne que dans toute l'étendue de mon royaume, on ait de la crainte et de la prière pour le Dieu de Daniel, car il est le Dieu vivant et il subsiste éternellement. Son royaume ne sera jamais détruit et sa domination durera jusqu'à la fin. Alléluia. Amen. Papa Blaise, quelle est la version là? La Bible est Papa Kisha, quelle est la version là? Maman Farati, quand on a une inflation, tout le monde a dit que vous allez arrêter pour l'engager. Au sein des habillés, pas verser dans le tout quoi? Oui, c'est bon. Na 6, na 26, na 28. Nasali mobeko ete na bokonzi na ngai mobimba bato balenga te babanga yo boyo kana balela na excuse alléluia tuyo kana place mama tamba nasali mobeko ete na bokonzi na ngai mobimba bato balenga pe babanga liboso na Nzambe na Daniel mpo ete azali Nzambe na bomo akoumela lobiko na lobiko bokonzi na ye ekobebisama te nde bokonzi na ye ekoumela kino suka tina 26 baba vane na tina 28 ukinaenda kukutana nanobia gloire oyo mokonzi azokopesa lokumu epai na Nzambe na biso na Nzambe na Daniel. Pour le Daniel akendeki kolonga. Soki Daniel alonga te, jamais akoki kopesa lokumu ya boye. Daniel azoko tombola Nzambe. Alléluia. Esengeli biso Nzambe atombwama. Na makambo tozokosala ko, esengeli Nzambe atomba. Tofuta vraiment priva te kulangala. Tomipesa na mabondeli. Nzambe azwa lokumu. Batu batakula, Nzambe masuwa,
Amen. Bato bakoki kotetula na nzambe na yo. Papa sawa. Amen. Bato bakoki kotetula. Batatuli bima na nzambe na yo. Babi nzambe ya papa sawa ro asambela. Ngai dimanche na kolanda. Amen. Alléluia. Amen. Tous makambo ya nzambe ta ebuzo tokokonda kina modindo ya mabondeli. Tokokonda kina kati ya modindo ya mabondeli. Alléluia. Ba pesi gloire pa na nzambe. Nzambe zino kum. Mokonja kali ya lobite. Mutu wasembela zo nzambe buzo tuke. Asembela bobele nzambe ya Daniel. Oh, ndeko ngai. Tika na suka kakawa ba point so etani mercredi avant bana na kokontela ba point moko ya kitoko mwana no ba point wani zate nani akoko pesa lokumu na nzambe to pesa lokumu na biloko nyuso tala kina moposa kazi na nzambe nzambe mama ko zo lokumu e pa ina yo e pa ina ngai frekezi nzambe ko zo lokumu e pa ina yo tika tutela bande kuna matu tutela. Et nous connaissons les autres il m'a bondé sur les mingi. Nous avons besoin de coup. Qu'est-ce que m'a bondé les athées? Nous avons besoin de coup. Nous avons besoin Daniel à son coup. Toujours on a, bah tu vas quelqu'un confondre Daniel. Bah kana manki, bah bois comme qui n'a les boulot dans cause. Na basi na bana na bango. Bah cause ba lié qui bango. Kasi Daniel alia makite. Pour continuer la dimension et pour prendre là. Mon compte est sur le tête là. Mais tu vas courir pour le tête là, bon, il y a yo. Tu ne sais pas comment il faut finir ça. Jésus le roi des rois. Oh. Alléluia. Jésus le roi des rois. Le Seigneur, le Seigneur. Oh. Alléluia, Jésus le Tout-Puissant, le Seigneur, le Seigneur. Oh, Jésus m'a libéré. Oh. Alléluia, Jésus m'a libéré, le Seigneur, le Seigneur. Oh, Jésus le Tout-Puissant. Oh. Alléluia, Jésus le Tout-Puissant, le Seigneur, le Seigneur. Oh, Jésus m'a libéré. Oh. Alléluia, Jésus m'a libéré, le Seigneur, le Seigneur. Ne prenons pas le yoga. Toujours ne me quittez pas ensemble. Parce que vraiment, le moment ensemble. Le lieu que la gamme là. Parce que vraiment, quand il compte tout là, n'ensemble va la sambe là. Okele makombo na yo. Olobi ngai ndenge na zali boye. Ngai masu. Batu bakoko tetula na nzambe kana sambelaka. Batu bakolo bana nzambe yo sambelaka. Likambo somo le salama. Tika to bondela, bondela. Merci, je t'en bénis parce que tu es là. Merci pour ta parole qui m'a fortifié, Seigneur. Je porte ta main puissant parce que tu es merci parce que c'est toi qui peux mettre la vie de la prière, la vie de prière. Je sens ta prière pour passer mon cœur avec toi, Seigneur. Tu es tout puissant, tu nous as montré la puissance, l'efficacité, la grandeur de la prière. Est-ce que c'est pas des choses à faire tellement bien en fait, Seigneur, que nous savons te prier devant toi. Merci parce que tu dis que les êtres priés, c'est communiquer avec toi. C'est ton communion avec toi, ma foi, je te prie, Dieu, tu es fort et fini dans la force.